Ye mviengisi a Yeluselemi, yandi mpe watambula mbebe ya kuzisonga ngazizi kya tata mfumu wa nlongo mfumu wa dibundu tangu za onso bukena wa bindama mukuma kya kisalu. Tulombele kwa sedi yetu watutelamana beto bana twakuvana kya mbote faki. Bika twakubikeno moko twavana sedieto kyambote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Endele kutovwanda. Selito tata mfumu mbanza beto bana bakutukulombela bakafulu watusikilikisa. Tusamba entsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwange tata Nzambi wase yo ntwadi wange tata mwanda wavelela bika wa kwa masikilanga munaitutuka kwa yelemvu se ye mwana tata mwanda wavelela. Amen. Onkombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Lelo tozali na date ya le 4 août l'an 2025. Kokanisa na mai oyo malekaka na 1951 na papa Diangienda Kuntima na date ya le 4 août. Koloba ete musala munene oyo papa Simon Kimbangu apesaka ye. Koloba ete tala bilenge oyo yo kosala na bango. Kasi papa Diangienda ayokaki motema pasi na ndenge nini? Ba jeune nyonso oyo bango balakisaki ye bazalaki na éducation ya malamu te. Donc kosala manso ya mabe oyo bakokaki kosala. Mais papa Diangienda, papa Simon Kimbangu ayebisi ye ke sala molende po ete obongola ba jeune oyo. Tala lelo oyo ekomi likambo na biso ya esengo komona ete biso ba jeune nde tozo kotonga lingomba oyo tata Molimo Santu. Papa Diangienda asalaki molende ete akomisa biso utile na société. Yango biso bana oyo tozali kolanda tata Simon Kimbangu, mama Mwilo pe bamvwala misato, tozala na bososoli oyo ndenge papa Kisolokele alobaki ete tobwakili bino lisusu filet ya récupération. Tolanda loyenge ya mokili te, tolanda kaka matei oyo ba papa baza kosala biso rappel na nzota papa Simon Kimbangu Kiangani. Koloba ete banda 1921 ebandeli ya mosala bakolon bamonaki ete soki tokangi Simon Kimbangu lingomba ekokufa ekotala lisusu te. Mpe bato bakobanga kokangama. Kasi ndenge eyembamaka nzembo ya bankole, ata bakangi biso, bobangi ezali te. Bango balongaki. Batalaki solo na botambulisi ya bapapa bango nyonso misato ete ndenge nini Lingomba ekotambola po likambo oyo mutu mwindo asali ekendeke nango mosika te. Kasi emonanaki ete ba papa bakolonga avant nan batika biso. Bango balobaki ete totala kaka. Ata bango baleki ata na bana na bango donc Ba koko ya Simon Kimbangu. Tokotala soki lingomba yango eko persister. Yango ba papa batiki biso lelo oyo ekomi na mokumba makasi na papa Simon Kimbangu Kiangani. Yango bitumba nyonso oyo tozali komona bango balobaki ete tokotala Na tango ekotikala na bango bana, tokotala soki lingomba yango ko persiste. Lelo oyo tokomi presque na 24 ans. Yo mwana tata Simon Kimbangu, sosola na esika wana mateyi oyo tozali kolanda mpe koyoka na papa Simon Kimbangu Kiangani. Lelo oyo milulu ya biso ba jeune ejiki. Tososola na esika wana. Tososola na esika wana. Po soki totali lelo oyo ndenge tozali kotambolela biso ba jeune, makanisi ezongi na le 20, la, le 4 août, na le 4 août 1951 ndenge tomonanaki na papa Diangienda. Kasi malamu tososola ba papa batiki biso te encadrement education oyo tozali kolanda. Maloba ya tata mokonzi ya bule papa Simon Kimbangu Kiangani manso oyo akozala na yango mpo na koyebisa biso ba jeune mpo ngonga asi ekei makozala nde lobi. Lelo tozo kobima na ntina na misala ya botongi Yeluselemi. Lokola ngonga si ekei, après honneur kaka ba faki na ba surveillant bakoleka, soki esili tokoti mbala moko na mosala po towelela ngonga. Misala ndenge bayebisaki biso na tongo, tokoyaka na Yeluselemi, makambo mibale, mabondeli mpe misala. Na misala na organisation ya Papa Simon Kimbangu Kiangani, tinsani mpo na botongi Yeluselemi ezali 10 dollars ezali mpe ba cadeau mpe ezali manso wana yango nzi kotonga Yeluselemi. Tozala kaka bana botosi na kati na bolingo, mibeko mpe misala okombwa Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusia musu tutambuli kwa sedieto muzola kwa se mwana etata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Solo batata pe ba maman, bandeko batali ya radio television Kimbanguiste, solo toyebi ete saipi lokola toyoki Losambo mpe maloba matalo ya suka ya tata mopesi malako ya tata mokonzi ya bule, elembo ya kolakisa ete ndako ya Nzambe ya biso ebimi bongo libanda. Na libanda bipai tokokenda bongo tondo ya tribune mpe tempelo enene, bipai tokoyeba mpe kopesa bongo lokumu epai ya tata Molimo Mosantu mpe manaka ma biso ma mokolo ma lelo mokoyeba bongo na kolandema. Solo toyebi ete toyaki bongo totongo bipai wapi tozalaki bongo o boso ya ndako ya tata mokonzi wa bule, bipai wapi tozalaki bongo na botamboli ya esengo mpo ya bobonzi bongo masini maye makobukaka banzela ebengami ete solo danki na nkombo ya bulldozer eyebaki bongo na kopesama lokola libonza epai ya tata Molimo Mosantu kolongwa bongo na lisanga bayembi ya Koreki. Biso banso tolandaki mpenza na etando ya biso maye manso masalemaki o boso ya nzanga ya mokolo lelo na ndako ya tata mokonzi wa bule, mpe tokomaki bongo na ngonga ya 13h50 nde toya kosisa bongo milulu ya biso boso ya ndako ya tata mokonzi wa bule. Nzoka nde nsima ya manso mana tokotaki bongo o tempelo koyoka bongo malako ma molimo elubu ya molimo toyebaki bongo na kolia biso banso. Solo na nsima mateya tata mokonzi wa bule na bolakisaka elongi ya ye na mopesi malako mwa ye papa Andre Mbenza Kiangani nde lokola bomomesano ayaki bongo kolendisa biso. Na malendisi maye tata mopesi malako ya tata mokonzi wa bule papa Andre Mbenza Kiangani aye mpenza bongo kobeta masolo mai matali bongo mokolo mwa le 4 août oyo elekwe na 1951 ezalaki bongo makambo nzike mpenza. Nzokande mokolo mwango mwa lelo mopesamela bongo ba bilenge ya lisanga ya UJKI, Union de la Jeunesse Kimbanguiste, bango bayebaki bongo na kobutwa. Solo tata mopesi malako ya tata Molimo Mosantu aniati mpenza sete na mai matali bongo mbotama ya UJKI tina kani lisanga libaki bongo na kobotama. Nzokande tata mopesi malako abandelaki ete manso mabandaki bongo o eleko tata mokonzi wa bule papa Diangenda bayaki bongo kolakisa ye bilenge bi ye esengelaki asala na bango na oyo tobenge te na libulu makasi mpenza bipai tata Simon Kimbangu ayebaki bongo na kolakisa ye libulu li bilenge baye bakoyeba bongo na kosala na ye elongo. Tala likambo yango eyebaki bongo na kosalema lelo loye mokolo mwango mopesameli epai ya bilenge baye babongisami mpenza kotia mabongo na lisanga liye tobengi UJKI. Solo batata mpe bamama lelo loye lokola toyebaki bongo na koyebisa bino te bandele te tata mokonzi wa bule aye kolakisa melongi epai ya tata mopesi malako papa Andre Mbenza Kiangani. Wana tomoni bongo ba paya na babiangami bazali bongo kobima o kati ya tempelo kokenda bongo o esika e tobengi ete tribune ya monene bipai toloba ete nteko ya biso ekoyeba bongo na koleka. Nzokande bomekani mpe ekoyeba bongo na kolekela esika wana. Nzokande manaka masilaki bongo na kopesama ete kimbelekela nyonso esengeli bongo eyeba bongo na kopesama. Nde makambo manso mana bakoyeba bongo na koleka kuno boso ya tribune. Saipi tozali se kokoba bongo na komono ba ndeko bapaya baye babiengamaki baye baye bongo onkamba eluselemi kobima bongo kokende kofanda o bisika bibongisami mpo na bango. Nsima ya bobimi bongo bwa bapaya tokoyeba bongo na komono bobimi bwa tata mopesi malako ya tata Molimo Mosantu papa Simon Kimbangu Kiangani. Saipi tozali se kondongo Tomoni ete solo elamba ya langi ya mai ya pundu to mpe ya kasi ya mobesu yango wana ezali kotandema mpo ete tata mopesi malako tata babongo na kokamata nzela ya kokende bongo kofanda o ngbende eye ebongisami mpo na ye lokola bo momesano. Kasi tozali mpe bongo kotala ngambo na ngambo bandeko ba surveillant basi mpe babali, babali o ngambo ya bango, basi mpe o ngambo ya bango lisusu. Wana toyebi ete na katikati wana ndenge elamba yango etandami nde bipai tata mopesi malako Papa Andre Mbenza Kiangani akoyeba bongo na konyata mpe koleka kokende kofanda bongo o ngbende ya ye. Nde saipi toyoki bongo eh, tata mopesi malako akoyeba bongo na kobima, kasi babeti babeti ngombi bakoyeba bongo na ko uh, babeti ngombi bakoyeba bongo bazali koyeba bongo na kobete kosambusamwa bango ndenge molongo bani nde tozali kozela kaka bongo bobimi bwa tata eh, mopesi malako papa Andre Mbenza Kiangani wana toyebi ete ta ye tata aza koya wana tozali kozela bobimi bwa tata mopesi malako papa Andre Mbenza Kiangani ayeba bongo na kobima kokende kofanda bongo ngbende ya ye nde wana tozali kolandisa bongo bobimi bwa bapaya bazali kobima se kobima. Nzokande lokola toyebisaki bino ete nsima bwa bobimi bwa bango nde tata mopesi malako akoyeba bongo na kolanda solo wana tomoni ezali bakumbi bendele lisanga lya ba surveillant lisanga lya bakumbi bendele nde tozali kozela saipi tata mopesi malako tata Andre Mbenza Kiangani akoyeba bongo na kobima solo. Batata mpe bamama, bilei biye tozwi na mokomo lelo oyo ezali kolakisa bongo ete bilenge bayoyo papa Simon Kimbangu ayebaki bongo na kolakisa na papa Diangenda bango wana bazali bongo na kosangana mpe lisanga lyango lisi lisalemaka nde lisangisi bongo bilenge banso ya papa Simon Kimbangu Kiangani ba bilenge yoyo ye atieli motema ya koloba ete tokoyeba bongo na kotonga eyamba lokola etikaki bongo ndaka ya batata basato, ezala papa Kisolokele, ezala papa Dialungana, ezala papa Diangenda Kuntima. Solo batata pe bamama tozali bongo kokoba bilili biye bozali komona ezali bongo okati ya tempelo neleko ete tozali kozela bongo bobimi bwa tata mopesi malako. Nakolika ete na mwa ngonga moke boye ezali kolanda tata mopesi malako akoyeba bongo na kobima. Wana tomoni ete bendele ememami bongo na nzete ezangi bongo bendele ya moke na mutu na yango tobenge ete fanyo. Solo elembo ya kolakisa ete tozali bongo na tata molimo mosantu te awa biso tozali, nzokande tozali nde na tata mopesi malako ye wana pe azali kobima petepete ayeba bongo na kokita kokenda bongo kofanda ngbende ya ye. Batata pe bamama bokoyeba bongo na konongo mpenza oyo bilili boni boni makambo yango mazali bongo na kolekela tata mopesi malako ye wana azali kokenda bongo kobima o libanda. Solo batata pe bamama, tata mopesi malako ye wana azali kobima, abimi ye wana bokoyeba bongo na konongo o bilili. Solo eza esengo wana toyebi ete ezala bongo lisanga ya bayembi ya Yelusalemi bango wana bafukamaki mpo na koyeba bongo na komofungola nzela ya koyeba bongo na kokende kofanda ya ye. Ezali esengo batata mpe bamama, solo lembo ya monene mpenza tozali komona. Solo batata mpe bamama, Batata, mama, eza esengo makasi, esengo makasi mpenza mpo ya koyeba bongo bilenge yango. Esengeli Tata Molimo Mosantu azali kosala makasi ete bazala bongo na bizaleli bibongi, bazala bongo na bizaleli ya bana ba Nzambe. Kasi bongo na koyoka, koyeba bongo na kolanda mibeko mia eyamba ya biso. Kasi tomoni bongo Tata Molimo Mosantu azali kosala manso ete bilenge yeyamba ya biso, lokola kolobaka ete solo lingomba ya lobi ezali nde o maboko ma bango. Azali kosala manso ete manso mayeba bongo na kobonga, mayeba bongo na kobonga, pamba te eyamba ya biso lobi lobi ezali bongo likolo ya bilenge baye. Tata Molimo Mosantu azali kosala manso ete bayeba bongo na kobongolo bizaleli, bongo na kobongolo makanisi ma bango. Solo batata libongo kokoba kokoba na milulu na biso wana, toyebi ete tata mopesi malako Papa Andre Mbenza Kiangani asi abimi bongo okende kofanda ongbende ya ye. Nde na nsima tokoyeba bongo na kolanda se lokumu loye lokoyeba bongo na kopesamela ye na nzela na ye mpo na Tata Molimo Mosantu. Solo batata mpe bamama, ezali esengo, ezali esengo ya koyeba ete kozala nsima ya Tata Molimo Mosantu ezali esengo. Esengo ebandaki uto batata mpe bamama boyeba ete babonzelaki Tata Molimo Mosantu libonza ya danki eye to mpe tracteur eye ezali bongo bulldozer mpona koyeba bongo na kolandisa misala mya botongi Nkamba, misala mya botongi Nkamba Yelusalemi. Ezali esengo, esengo makasi mpenza, batata mpe bamama, na koyeba bongo na kotalaka maye mazali koleka bongo mboka Nkamba Yelusalemi ya sika. Nakoliki ete bandeko banso bazali kolanda biso, bana ya Papa Simon Kimbangu Kiangani, bazali bongo na esengo ya koyeba bongo na kotala boni boni Nzambe wa biso azali kosepela, boni boni Tata ayebi bongo na kopesa biso miango miye mikoyeba bongo na kosalema po ete solo lokumu ya Nkamba Yelusalemi eyeba bongo na kobutwa, ekobutwa mpenza na mayele ma bolobi te. Batata mpe bamama, lokola elobaki tata Nsongi ya Nzila, Papa mopesi malako Papa Andre Mbenza Kiangani, ete solo tracteur yango esengeli akende kokita mpenza esika misala mikoyeba bongo na kobanda, lokola ayebaki bongo na kobwaka mbela ya kokangisa bongo misolo mya bosombi bongo mazuti maye makoyeba bongo na kotambwisa toloba ete danki yango. Solo esalemaki mpe tozali kokoba nde alobi ete lobi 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 oyo ezali koya, lobi ezali kobanda, solo misala mya bobuki banzela mikoyeba bongo na kosalema, bangomba ekoyeba bongo na kobukana, nyonso ekolala po ete Nkamba ekóma se mboka moko, esika ekozala te te esika boye ezali na lubwaku, esika boye ezali na bangomba te. Esengeli bongo koyeba kobuka mpenza bangomba yango po ete bisika bina bandako eyeba bongo na kotongama, bandako ya batasi mpe bongo na bongo. Kuna tozali komona bongo bandeko basurveillant oyo tokobengaka ete basenzeli eyamba ya biso. Bango wana bazali kokenda bongo na bendele. Bendele bazali kokenda epai wapi? Epai bakokenda bongo kokutana na mopesi mitindo oyo akoyeba bongo na kopesa bango mitindo po ete manso mayeba bongo na kosalema lokola bomomesano. Wana toyebi ete nsima ya koyeba bongo na kopesa mitindo, nzokande lifili likoyeba bongo na konyatema, lifili lia lokumu lia Tata Molimo Mosantu na nzela ya molakisi elongi ya ye mopesi malako mwaye Papa Andre Mbenza Kiangani. Bango wana bazali kopusanaka petepete, bazali kotutaka makolo wapi epai bazali kokenda po ete bayeba bongo na kosangana na elongo na bandeko banso baye bazali bongo basi mpe babali ya lisanga mei. ya bandeko bapesi eh, lokumu mpo ete tokozalaka bongo na masanga mabale ma bopesi bongo lokumu ezali bongo lisanga ya babeti eh, babeti mindule to mpe eh, bamusicien ya faki mpe lisanga lya bandeko basurveillant boye tozali komona ete balati pembe pembe bango wana bazali kotutaka makolo saipi tomoni bongo mopesi mitindo ye wana azali kokenda bongo petepete koyeba bongo kokende kozwa nguya epai ya tata mopesi uh, malako ya tata mokonzi ya bule ye wana baluki mpo ete ayeba bongo tolanda kuna na tribune maye mazali koleka kuna toyoka. Ya solo batata mpe bamama wana toyebi ete lokumu lwa tata mopesi malako lwa tata molimo mosantu na uh, bolakisa maka elongi epai ya mopesi malako mwa ye papa Andre Mbenza Kiangani esi epesami saipi. Tozali komona bongo bandeko basenzeli basurveillant baye kokenda bongo oyo esika ya bango ya bomomesano ya koyeba bongo na komibongisa po ete baleka bongo oboso ya elongi ya tata mopesi malako papa Andre Mbenza Kiangani bipai wapi lokumu lifili ya lokumu likoyeba bongo na konyatema na lolenge lobongi. Wana toyebi ete solo Tata Molimo Mosantu na kozalaka bongo na misala misusu lokola ebongisamaki epai na ye mei esepelisaki ye nde atindi bongo molakisi ya elongi ya ye. Wana tomoni solo bandeko babeti ngombi bamisien faki bango wana mpe bango mpe lokola ezali mokumba mwa bango, bango mpe bakei bongo na esika bakokende kobongama mpo ete bayeba bongo na koleka petepete na etamboli ya esengo epai wapi tata mopesi malako Papa Andre Mbenza Kiangani azali lelo mpenza. Solo babeti ngombi bazali bongo etuluku na bato mingi mpenza, elembo ya kolakisa ete solo bana ya Papa Simon Kimbangu Kiangani boyo tondimi ye, tozali se nsima ya ye. Ezali esengo, ezali esengo batata mpe bamama. Solo saipi tokomona bongo babeti ngombi bakoyeba bongo na konyata lifili liye likosepelisaka bongo bato koleka bongo boso ya tata mopesi malako Papa Andre Mbenza Kiangani. Solo na mwa ngonga moke boye tokoyeba bongo na komona ete babeti ngombi bakobanda bongo kozonga mpo ete baleka bongo o boso elongi ya tata mopesi malako tata Andre Mbenza Kiangani. Tozali se kozela solo batata mpe bamama. Lelo loye ezali bongo mokolo mwa mosala moko, kasi lokola ekwei bongo omia mibale ya sanza ya mwambe mobu mwa nkoto ibale tuku ibale na itano, solo na mayele ma bolobi te esengeli bongo toyeba konetola tolobi ete teko ya biso epesamela bongo bilenge ya eyamba ya biso ya tata Simon Kimbangu. Solo batata mpe bamama, bosimba malamu ete soki batata ba biso bayebaki bongo na kosangisa bilenge banso mpo ya koyeba bongo kobomolongola na banzela ya yikiki, na banzela ya mobulu, mpo ete ya koyeba bongo na kobunda na oyo etali bitumba ya baposa ya bilenge mpenza, mpo ete bilenge bazalaka bongo na posa ekoyeba bongo na kobungisa bango nzela ya Nzambe. Tala ntina ena tata Diangenda Kuntimba Joseph, tata toloba ete mokonzi ya bule yambo ya yamba ya biso mwana basato wa Papa Simon Kimbangu ayaki kozwa bongo makanisi ya kokela bongo lisanga liye po ete ya koyeba bongo na kobatela bilenge bayoyo bakozala bongo bakambi ya eyamba ya biso. Kuna ezali kotoko se kotoko, wana toyebi ete babeti ngombi bangwana bangwana bazali koleka, wana toyebi ete ndeko babengaka kaniste oyo akozalaka bongo na nzete bakobalolaka ye, wana azali kobwaka bongo makolo, kotuta makolo koleka bongo boso ya ta mopesi ye wana, ye wana azali kokenda, ye wana azali kokenda, wana toyebi ete moyembisi mpenza to mpe dirigeante ye wana aleki mama nde moto azali koyembisa. Oyo ezali bongo chapeau chinois nde atandami elongo na babeti mbunda bango wana bazali kokenda bongo na esengo makasi, bazali kokenda bongo na esengo esengeli. Solo batata mpe bamama, eyamba eye ezali eyamba euta bongo likolo ekita na se, mokambi nango nde Nzambe, bandimi nde baangelu lokola nzembo ekoyebaka bongo na koloba. Solo bango wana bazali kopusanaka petepete koleka bongo boso ya elongi ya tata mopesi malako ezali bongo Papa Andre Mbenza Kiangani. Solo esengo, esengo na eyamba eye, soki eyamba oyo te, eyamba nini ekopesa bongo lokumu oyo moto moyindo asali, oyo ekomatisa bongo lokumu ya loposo loyindo? Eyamba ezali se moko, lokola elobaki Papa Simon Kimbangu, eyamba moko se kotikala mpe mokonzi nango moko. Eyamba ya tata Simon Kimbangu ekoki bongo na kokabwana te, mpe nanu ekabwana te. Bato nde bazwaki bongo posa na bango ete biso biso tolonge na biso na eyamba oyo tokei kokela bongo eyamba mosusu. Solo bango wana bazali kokoba bongo na koleka, babeti ngombi bazali kokoba na koleka po ete batalisa mpiko na bango, mpifo na bango mpe lokola epai ya tata mopesi malako. Nde na nsima na bango batata mpe bamama tokoyeba komona ete bandeko basurveillant bakoyeba mpe bongo na koleka po ete Bayeba bongo na kokata basaluti, kokata losako epai ya tata mopesi malako oyo aye kolakisa bongo elongi ya tata mokonzi wa bule, Nzambe Molimo Mosantu. Solo tokoyebana na koyoka boniboni mindule mizali bongo na kotoko na bino na biso, toyoka mpena lokito loye lozali kopesama awa o Nkamba.